en place pour repos sur place. Musique, garde à vous. En place pour gardez-vous pour les saluts. Salut. Pungi anjetusu kwa tata mfuma yongo fuma dibu. Muzora kwase ye mwana yetata mwana velela. Tata sabi moto Yesu Kristo tata simoni kimbangu kangani pevi alo sadisi. Yampila matondo tukutulila. Muzora yendevo utusongele. Keba utukebele mudu kukia mvimba. Tuele mutwe. Tusadili bisalu bitusadili. Enda zaku lengwa ku sola kwa ku yeye bya bya bimone kene kwa beli ndo akatulwe kile semu ko kile lungu cha unu chojo kitu kunde baka ngandwe ga yenza yulu kwa ngetata mwana velela nikulu mona japo litutomula ga mukonso suka makutumeto mazibu kili hati voto wa sikulu kusuye tumuno zangu ikawadonda kutusantimamie utuwanga twalunda twasalila kadilumbu kimoske kutuvinja samu hatuna sambu ilu sakunu tulobele yasikila yetu wau ya kwa yele mfu kusola kwa seye mwane tata mwana mene ensamu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwanza mewasedetu Yuntwani mwana velela dika wakalanga yetu tuka kwa yelevu se mwane mwana velela. Amen. Pour les saluts, salut. Magic. One.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu nzambe na biso topesi merci na ntina mosusu te bolingo na yo boboto pe mawa na yo ekomonanaka ntango nyonso epai na biso obateli biso mardi passé obundeli biso bitumba ya ndenge na ndenge kino tokomi susu na mokolo malelo ya mardi 12 novembre 2024 tata molimo mosantu ozwa lokumu topesi lisusu merci na ntina ete bozali kokanisela biso na ndenge tozali na periode ya kolona bozali kokanisela biso na mwa mvula nzambe na biso ozwa lokumu ndenge mokili mozali kotambola na mokolo mwa lelo ya solo tozali bapaya te bino mei na bolingo na bino bozwaki likanisi ya koloba ete tosala mutu na lolenge na biso pe na elilingi na biso banzambe misato kati na nzambe moko bosalaki mosala wana mpona kosala mutu ya yambo abandaki mosala yemei tata nzambe azwi mabele asali yango na forme ya ndenge na bino banzambe bozalaki to na elilingi na bino me zwaki nanu position te nkolo yesu aye ati makila pe mai me moto aninganaki nanu te tata molimo mosantu oyei kotia molimo kati na mabele wana oyo tata nzambe asalaki na forme na bino basato ya bule ntango tata molimo mosantu otie molimo nde mutu atelemi atamboli elingi koloba ete biso bato tokelami na elilingi na bino banzambe molimo mosantu yone mutu na suka osukisaki mpona mosala bosalaki mpona kosala mutu okamati ndambo ya nzoto na yo otina mabele wana mutu abengami mutu pe atamboli pe alobi tokati na biso bato bikelamu tozali na ndambo ya eteni ya nzoto ya tata molimo mosantu kati na biso soki tata molimo mosantu obimi na mabele oyo mutu achange kombo abengami ebembe mai pe makila bisilaka tokei kozwa chapitre oyo to contexte wana na ntina nini na kotala biso bato na mokolo malelo ndenge ezali kotambola to tozali kotambola mutu akelami na elilingi na tata nzambe akomi na niveau ya kotsola mokeli na ye to nzambe na ye esika papa ndange nazali kolobela ntango nyonso natamaki molimo na ngai natie na kati na yo mutu kasi lelo okomi nde kotsola ngai papa ndange nalobi nasengi yo merci napesi yo merci tata molimo mosantu biso bikelamu ya maboko na bino na biso bayi tososoli ete lobiko na biso ezali na maboko na yo papa tozali kosenga mayele pe bwanya po ete moyini satana akoka kolonga biso te fokole mokongo ase emwani tata mwanda velela amen. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Bajeune oye!
Bajen oye! Bajen oye! Oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! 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 Yerusalemu jampa dikundanga tata nzambi fumu Yesu ye tata mwanda velela. Papa Simo Kimbangu Kyangani oye! Papa Simo Kimbangu Kyangani oye! Papa Simo Kimbangu Kyangani oye! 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 Papa Simo Kimbangu Kyangani mwanda velela. Wasola, wanembisola, kaka ikaka, yandika, yandika, yandika ke. Musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulweki mundangu yituvana masemeto kya mbote. Tangu za honsoro tutomane fofilanga. Fotata mwanda velela kayisa munkangala kakako. Kansi wakulu muka yelu yalu luandi lwa zulu. Wena kintuadi yesedito tata mfumo wa mbanza, tata nluengisi. Bibliothèque ye grand témoin ya 5 mois sinzidi ditwa si sulamu yelu selemi toka mona 1921 kasiswa na telombukia wono tata mfumo wa mbanza zizidi ye vwendi kaka mu yelu selemi botso buka sisulwa tulombele kwa sedito watutela bana betu bana bakutangu bana kiambote faki Tokubikeno moko twavana sedito tata nluengisi kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sedito lendile kwa kufwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena pekintwadi ye tata nzambi tata mwanda velela enza yiyitu kwanga nza bakankumukanga ubawanga vo tata Simoni Kimbangu nzambi kadi kwa balonguka babuyingi tuseivo nzambi kakenako nzambi kalendi monikako peve ya nlongo imupepe peve ya nlongo iyembe kansi kabunako
kadiri kivovu kila tuvanga muntu mukifwano ketu disongele vonzambi wena muntu jambo dina disilungana na mubeto nkanda ndombe kadi tubankwa nsamu toka muna 1887 le 12 septembre tata Simoni Kimbangu mwanda velela nzambi wakulumuka yewena yetu kindwadi na telumbukia uno tata Simoni Kimbangu kainokene nituko yekakayo yelepeko yande utukuti kisiwafulweki mpasivo katulonga ndongi katutwadisa katusonga bonso butufatu ku kitabu la mulumbu kya kubo tulombele kwa tata mwanda velela watutela mana beto bana bakutakuvana kyambote faki tukubikeno moko twavana tata mwanda velela kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Sedito wanzambe to tata mwanda velela beto bana bakutukulombela bakafulu watusikirikisa
Kimbangizi moye! Kimbangizi moye! Kimbangizi moye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajeno oye! Bajeno oye! Bajeno oye! Euni, Embaje, Bilumbia Kului, Yamalala, Esemobi Esemote, Kiese Oga Kiese Kui, Chai Oga Chai Kui, na komba tata mwana pe tata molimo centre. Les loups et mardi, ils ont mon biso ba jeune. Au tuyau kakama, ça il y a 5 mois et pas à papa mbenza. Toujours les ba jeune, ba tieli biso motema. Likambo oyo, ba koko ba monena qui passe. Ba tata, ba maman monena qui passe. Ba papa ba misato. Basimba kibiso makasi soki totali misala oyo batata batikali kosala sango eke mokili mobimba lelo yo kamba ekoma Yerusalemi ya sika ndenge kolo Yesu alobaki yango alongole oyo ezaki kuna atindi yango na mokili mosusu eyalisi epa na biso toyebi histoire ndenge yango ezali kasi likambo wana ezali wana biso bato tikali na mokumba tobengami bakimbangisti mpona kotala likambo oyo kosalela likambo oyo okobongisa ndani yebaka yango ntango bakoko bazalaki ezokomona mpe pouvoir ezali makasi kangami bazokobetama batikaki te 37 000 familles ekangami emonaki pasi likambo ye komonana batata pe bakomisi yango na mokili mobimba surtout papa mfumalon papa dengenda kuntima ye mokonzi ya lingomba na bamboka ya mike mike eza kotambola mpona koteya na bacentre ville azotambola azokende koteya na bavile ya minene minene eza kotambola aza koteya meme na mikili ya poto meme wana Afrique te mokili mobimba nsima nde alobi akotambola lisusu te ntango wana ntango ekokoma baoyo bisika nyonso natambolaki bakoya kotémoigner lelo tovandi na nkamba bapapa bazali na nkamba na bato bazouta mosika batémoignage tozoyoka mpe tozoyoka te tozomona bango mpe tozomona bango te sika biso tobebisa te biso oyo komonana tozobebisa mingi oyo ezali ke tozala bandimi bonzoto mpe ezokota mingi bonzambe ezotikala nsima
makambo songi na lukuta ndezo koleka liboso bongo bie bongo te lokuta ebomisaka bato ebele mona ndoki ali kaka moko esili kasi lokuta esalaka nini mokili ekobongami ekobeba mpona lokuta alors pouvoir ya nzambe ekozala distance na biso kasi soki toza kobongisa oyo moko bapapa balobaki bakoya mbango mpona koluka solo ezali wapi esikoyo tikeli na biso tomoni papa kimbango tobenga ye koko bapapa tobenga batata ebiso tokobenga bamanani te na sens naza kolobela koko aboti batata na bamama batata na bamama bayo kobota biso tokobi banani bakoko no alors turu na biso etape ya liboso ekenya ya mibale ekei oyo ya misato te tokontinue kobebisa soki tozobebisa eske nzambe akozala biso kaka liaison wana ekokontinue ekozala te tosimba lingomba ndenge batata batikelaki yango bi bakoko batikelaki yango pouvoir wana ekokontinue awa tozosenga biso bagene kambo misato bapapa batikelaki biso bolingo mibeko mpe misala na 21 kokangama ezalaki mingi kombo ya simo kaka bakangi yo mona esika bato bazobondela baye komona bino bakanga bino ntango mosusu bazomona bino te me boza koyemba basoda bazoyoka nzembo me bato bazoyemba yango bazomonana te esalamaka bi esalamaka te yoka bino nde bino ale boyemba ntango bana koyemba batindi bato baya kokanga bino bazomona bino te me nzembo eza koyokana me lelo oyo makambo oyo ezalaka kalakala tozokola tozosalela yango te ala mobulu mpe ye ya mokili totiki kobondela totiki babeko totiki makambo oyo ezalaki nzambe mpo ya kobikisa bino ifoka bosala bosalinga mabondeli makasi na ntango mpe ya nkolo yesu ezalaka bongo nkolo yesu babomi ye me bayekoli bayebaki place bazalaki na kobombana mpo na kosambela alors yo mopaya mpo oyeba bisika wana po basinale yo osinale ndenge nini ndenge nkolo yesu azwelaka simon pierre bazwelaki ye wapi ye azosala mbisi na ye ya mai alors soki badesene yango na mabele nzela bake yango wana ti okoma sika bango bazali bazosambela beko ya tataki mbango na bandako ya bato mpe na zamba soki na ndako ya moto bakoyeba ndenge okograte ndenge ni porte ya bato kwa ekoyokana te kaka bino na kati boyebiki mpana ya biso wana oyo babetaka porte na brital elakisi nini wana za ya biso te ti lelo oyo tosalelaka nde tosalelaka te tosalelaka yango kograte sikoyo bato bayoki bazwi mayele
secret wanaweza kabisa na bakimangisa ok pa ya mutu gratte na leme ya britano bi wala to yebite donc bokoko na biso so tozo ko respecter yango tozo pe ya mingi eza na bato mpe bazalaki kotambola na papa Mfumalong ntango ozotambola na bamboka ya bato na bacentre ya bato na bavile ya bato tobengi na papa Saidi parce que bango bazalaki bana me bazwaki bango na 57 po bayekola fanfare kozala musicien soki azali ya posala nano tomonaki mpe papa elebe azalaki kotambola na papa ntango mosusu batemone nano ndenge nini ntango papa Mfumalong akendaki na Israel na ntango akendaki na Australie na bavile mosusu oyo elakisi ke atamboli mokili mobimba ateyi mokili mobimba elelo oyo kamo ye asalaki ya mokili mobimba lingomba mpe epanzani bato mpe bakoma koya na nkamba de grâce ya bapapa kasi biso nde toza kobengana nde bato wana baza koya awa zoka papa bendaki bango po ete bayeba 4e génération ya nani ya biso ya tata Molimo Santu tuyokana papa Saidi oyo ayebi akoyebisa biso papa elebi mpe ndenge batambolaka na bapapa ayebi bakoyebisa biso nde tokokontinue. Merci papa Saidi banda. Merci na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu, sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani, envoyé spécial à notre nkolo Yesu Kristo. Na fukami na makolo na yo pena pesio merci ndengo pesi nga maloba na lobelaka likambo wana pona nini papa Simon Kimbangu envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Kristo abotami le 12 septembre 1887. Le 12 octobre 1951 atiki biso envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Kristo abotami kaka na mokolo wana envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Kristo mutu akulongola ngwaza te ndiye wana envoyé spécial ya nkolo na biso ya wana sisaka likambo wana. Sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Kristo na pesio merci ndengo pesinga maloba ya solo totamboli na papa dia ngenda tomati bavio kilikili bakamio kilikili. Mais premier voyage na biso tosalaki yango na famille biologique papa kisolokele tokenda kojoye na tiela le 12 février 1960 tumemaki ye na Kisasa voiture wana yango tosalaki premier voyage awa na nkamba mbongo nalobaka yango ebimaki na poche ya papa dia ngenda papa dia lungana Kiangani na bilanga na ye mbongo poche na ye lingomba timta pesa jangu papa dia ngenda usana na l'état particulier ya président de la République, c'est-à-dire na Belgique to benga ye roi Baudouin awa gouverneur général monsieur Petillon na bomwana nga ya solo na pesa kiembote particulier na nini papa dia ngenda yembe za kukomele mikanda monsieur Peña lubi na ke na Belgique kasi na tikile yo mutu akusala musala okokama et puis asala kiango asa kokamusa monsieur le gouverneur général musala ya 30 minutes ya usala ngo 10 minutes 11 minutes tango kusenga ngo impeccable eza ko lekile ya lubi mwana oyo makambo na ye tata na ye atiki yango te musala ya 30 minutes ya usala ngo 11 minutes 12 minutes ya utanga journal na ye
eza kolekela ye kepi na ye aza kolata soka sisi mosala alati kepi awa awa likolo bakomi leta mama na ngai kolongwa na nzela esika papa na ye aza koleka mutu moko akotangi na pouvoir na ye te meme Lumumba bolikango baza kosala na poste ya Elisabethville bakokanaki na pouvoir na mbongo ya papa na ye te yango wana nalobi na esika wana aza kozwa mbongo oyo ekokanaki na mutu te azalaki na pouvoir awa na Kongo mobimba esika ezalaki président Kasavubu 5 ans namoni ndenge adirige mokili oyo papa Mobutu Sese Seko 32 ans namoni ndenge adirige mokili oyo papa Moze 4 ans namoni ndenge adirige mokili oyo papa Kabila Kabange momimi maki asifika kate calme 18 ans namoni ndenge adirige mokili oyo siko toza na mwana mboka papa Félix Tshisekedi Tshilomba mwana Kongo aza kokonza biso tala esengo na moni ndenge badirige mokili yango atusali voyage premier voyage na voiture la famille biologique papa Kisolokele ti na 1959 ti na dernier voyage na Kiana Mwembo esika papa dangenda silikaki alobi ngai tangenda balobi na bombi bato pona kumatia pouvoir ngai na yebi makila mutu esika elongwaka na yebi makila mutu esika ekendeke bongo ngai balobi na bombi bato pona kumatia pouvoir bino nyonso bodandaka ngai ngana bakala bino bodanda ngai bokotize batika na bino boyawa soki nalingi koboma bato koli bamusicien kata peseki na bango bao batata kambo bazalaka wana na de la ville ya bagene kao bazali kuna mokoto kuna bayebi donc tosali voyage wana 4557 voyages dans le monde na papa de ngenda ndenge alobaki na biso makambo alobaki na biso tomoni yango na 1974 tokamati miziki mpona le fête ya le 6 avril toye na nkamba bamama baye papa awa yo vandi kaka boye mokolo mosu okoyoka papa Simon akomi deja na poto makambo nyonso esilaki passeport visa abengaki biso bambuta mais malheureusement papa Masala aza te papa Mvulu Victor akufaki papa Matuka Pascal akufaki papa Nsakwa Meso aza te papa Ntuku Simon azali te papa Nkonko Pierre azali te papa Kimbuta pe akufi mais biso tozana tutikali papa Masamba Mazare papa Nzongo Martin na ngai makambo wana to vivre yango ndenge tosali 4557 voyages na mokili mais likambo ekamisa biso oyo 74 abengi biso bakoloba na ndeko na bino wana amebombi aboma nzela ya poto soki botiki ye akei na poto bino bamusicien boperdre po makambo na bino nyonso eza na maboko na ye ntango na papa Sirosi tokochange histoire te makambo nyonso ya lingomba eza na maboko na ye boyoki soki botiki ake na poto boperdre bino bamusicien makambo na bino nyonso eza na maboko na ye e makambo nyonso ya lingomba na maboko na ye tosalaki réaction te ntango totelemi tozokende na nzela tobandi koseka bandeko tokufie mokolo ni papa Kisolokele kokufa mokolo ni papa Dalungana kokufa mokolo ni papa Dengena kokufa bongo papa Simon papa Simon soki azwi pouvoir ya komema biso esika tozala tofuidi bambai kiele tokoseka tozokende moto alukile atiba azakolobaka na Kikongo bampangi menye tufuide enjalum papa Kisolokele kafwa njalum papa Dalungana kafwa kelum papa Dengena kafwa bosi papa Simon bokabaka pouvoir tufuidi bampangi men twakoseka makambo ya témoignage olobi tata Molimo Santo tomoni yango alobaki na biso na ntango koya tokoloba lisusu te bango bakoya bango nde bakoloba makambo wana tomoni biso awa na ndako nzambe ya nkamba tozalaki na ndako nzambe mundele américain aye afukami na makolo ya papa Simon Kimbangu Kiangani
alobaki makambo biso nyonso tomonaki toyokaki biso mpe tosalisaki bino ntango na bino ezokoka bobosana biso te mpe bosalisa biso mabe tosalaki bino bolimbi asengi pardon biso nyonso tolakaki awo makambo tata molimo santu alobi papa ya bilaka donc nga naza na esengo namoni papa na ngai ya bilaka problème eza te mundele ya kofukama atémoigné omoni donc papa na ngenda yebisaki biso wana ntango wana baza koya ye kaka te toza komona ndenge baza kosenga pardon awa bon tata molimo santu ndenge azoloba ntango na biso ekoki makambo ya tata molimo santu soko alobi totala yango na misi tondima yango koluka koverifie yango na ndenge na yo moko te okokoka te mpo ezali makambo molimo soko alobi soko alobi kotergiverse na maloba na ye te nalobaki yango na bamusicien na le 6 juin oyo elekaki musiki ya famille biologique mbongo na bango voiture na bango lingomba te mutu apesa parce que biso bato bandaki musiki 12 musiciens 9 bakufa totikala biso misato ngai papa Mazarin papa Nzongo Martin mutu akoloba le contraire na makambo za koloba aza te donc ezali ndenge wana tata molimo santu ndenge opesinga maloba merci mingi na bandi na expliqué mwa likambo wana ya batémoignage ebongo bango misato ntango bakendaki na Belgique yo mpe ozalaki bie ozalaki te ya solo tata molimo nazalaki po biso ebandeli ya faki fo nazala nazalaki tokende mpe Paris mais ntango to contourne na non ezalaki ndenge nzambe na ngai nakoloba na faki Belgique kaka obie bajeteki badirige ozongozwa bato baponaki badirige keleke bato koreki bato jeteki bato ti ama na nkamba su moko be mibale bakendeki tusu tokendeki ndenge wana siasakaka bie na bamboka mosusu braza Angola nyonso wana tokende papa tomati bavio kilikili tokendeki na DC10 mongelema DC10 super DC8 Lubumbashi ebongo ntango mbala liboso okotaki na avion oseraki ceinture mais nzambe na nga ntango tokoti boye na DC10 balobi serrez votre ceinture nga naza kotala nano esika ya avion yango ekoningana naseraki te navwandi topumbwa tolobi na zero namoni ka mwa vertige mais ndenge kaka tova natelemi boye suku te koningana te nini te kaka ndenge tovandi boye ezokende na likolo mais soko otali na se olobi nga nakomi na cercueil volant kotala mingi te nzambe na ngai biloko ya 3 quarts nzambe tosengi yo olongisa bino biloko wana biloko mabe wana bakangili bino na 0 heure boza kokende butu mobima na likolo tilongo tani boke kokoma ebongo siko likambo na nzela fungona etikali kuna bokokima ndenge nini donc soko likambo bokufi lokola na Lubumbashi avion dérange mais toninga kokufa tozaki na bango misato bapapa na bamama bango misato mais soko bazala te nde naza te nde tokufa totika na tata njete zela njete azalaki mpe na Lubumbashi papa azwaki makambo tu essence na moteur bona boye tout ça mais tokendeki voyage alongoli sikoyo tokeye babongisi avion ntango wana gouverneur papa Mandungu Bulani ati ayambaki papa dengina bien nakozonga mpe bien tomati ayaya topumbwe avion dérangeaki topumbwe tokomi na katikati entre Lubumbashi Kinshasa forêt équatoriale banda nzambe asala mokili nzambe nanga banda osala mokili wana mboka ya baniama léopard lion buffle éléphant mboka baniama okwateliri esika nini avion epesi rouge
c'est-à-dire après 5 minutes il faut atterrir soki naika ka boziki bokufi to koma kina avion to mona kilikuwa hoteli mi ofini buto mbebe zate papa nkutwa telemi yingi mam beno vanda ko to vanda pilote amoni keto zo kufa abengi hotesse leo na telefone akupanike te alekiwana alobi makambo na litoi esili pilote leo na mwana mwasi atalibo apa pata ngenda yeyo ake alobi makambo na litoi batu bayoka te esili azongi na ye epayi bachaka biloko kolia papa ngenda telemi atiki bango mibale akitina bongisa micro papa ngenda atelemi atiki bango mibale na ba mama ake na katikati awa pilote awa copilote na tapi wana avwandi na liboso ya avion biso za kuyakaka pilote atali 5 minutes leki tozikite 6 minutes 7 minutes tozikite 10 minutes tozikite alobi haya solo tozana mwana shima kimbango wao toza kuyati heureusement esalaki à peu près 12 minutes mopepe songi tableau songi kuna bamécanicien baza kosala donc soko liwa na bino nyonso na baofresele na bekani bino nyonso bokufi ya biloko wana nzambe tata molimo santo biloko tiwakare kokumisa te nzambe tozwa yango biloko mabe wana boke na masuwa ezindi bokufi boke na avion boziki bokufi boke na tire voiture zako ya bokufi wewe tata molimo santo ko mabatu te voiture soko ye ekangi po yonde nzambe na yo salaki voiture wana ko mayote yango twa kuzela tata molimo santo to tindi yote yimbisa biso tata bilaka papa ngida yebisa kibiso e bon to bokenari na Israël tanki mondengeni voilà na Israël balobi tozoke na Israël to lati ni forme to kina tongo wana 5 tina to komi tozoke na Israël sikoyo bayebisi bino no na Israël avion eza moke papa si akei bozala voyage mosusu akei bon ntango bakoya tokotuna surtout grand-père tokotuna ye ndenge nielekela kuna papa bobe batindaki na Belgique akende koyekola ayoki papa aza na Israël akati étude alandi papa na Israël yango wana azalaki ezalaki ne ndenge wana papa bobe mpe azalaki alors ntango bakomi Golda Meir premier ministre mwana mwasi na Israël ntango bakomi Golda Meir ayoki 5 ans mbula ebetaka tie kuna Israël alors 5 ans 3 ans ngana yebi 5 ans mbula mitano mbula ebetaka te alors sikoyo Golda Meir alobi boye yo mwana simo kimbango bon soki penza yo za mwana simo kimbango senga na tata na yo mbula enokawa po mbula mitano ebetaka te yo senga soki na tongo tokomi mbula ebeti te kamata avion zonge pa yowuti bavwandi wana na 21 bale ba 21 balinga na kolala grand-père alobi botoki no lala biso papa alobi me balobaki na biso to bondela libondeli po mvula enoka bino bolinga na kolala grand-père alobi papa Kim papa makambo wana yo za koloba est-ce que tali kuti biso bon libondeli nini toko bondela wa biso bankimu mvule beta makambo wani teli yo na tata na yo bondela biso te biyo na povole kunokisa mvula daile nga kungalikele ulala na ngai totuna ki papa Kim
yamda bugi bisabiso papa ate kasi zerate bonde la bongo bokene kolala bafukami siko bayembe nzembo toyemba libase nzembo mutozinga papa Luzolo Pierre tuza kusambela ye na maluku papa Luzolo Pierre ye mutazo wake nzembo wana onguza nzambi fulukidingi yepe mutazo wake nzembo wana menzembo ayemba ki papa Oyisumwa na Davidi womfwenkenda mono yidilanga gingalala kiutombanga meso mafwayamo fina maiso wiza wankyanzisa mono yimpofwa meso kima election ni kukuhu me likolo mvula lingi kobeta ebanda kati boso na biloko wana totuna ki papa nkimu biso papa nkimu akende ki grand père esa inde ngwana siko nzembo na silite fina maisu wiza wankyanzisa mono yimpo fwa meso ki baba kimuzangi ndo weza ndengwana sikoyo matange bandi tuzuka matange bandi papa bondela tangu asilisi mvula eza konoka de 29 ti tongwe tano bamboka oyo ya Israeli na basiri kuna trempe na mai tokomina tongo Golda Meir premier ministre ya Israeli alobi eminence lobana tata na yo akanga Israeli nyuso komi mai na mai na bamboka ya pembeni mai na mai lobana ye akanga ekoki mais ekanga makiti et continue 6h 7h 8h 9h je crois 9h 11h et si kokangama donc yangwana bamonaki ke na yebite papa lebe akolo bampo likambo wana parce ya ko témoigner sur donc ezaki ndengwana ouais na yo na to silicite ngezama tina nini papa kenaki na Australie na Australie pona makambo eza na mukanda ya makambo plus ya 67 ans tango balongwaki basalaki 2 jours po bakoma na Australie ezali longue distance tango bakomi kuna bamoni bato mwindu muke baye batali boye sikoyo bato mwindu na balobi yo mwana Simo Kimbangu oui ngai mwana Simo yo penza mwana Simo Kimbangu yo jene mukebo yo jene mu sifaza la koko yote tele ngai penza akamati buku alakisi jangienda père mère albe aya solo mwana mama mwelo papa kuyela andimi albi est-ce que tata Simo Kimbangu ayaki pona bino kaka pona biso te kele mindele basisi biso tozaki 14 millions makameza na mukana sikotala babomi biso nyonso tikali siku 200,000 bakomi soki 14 millions babomi biso est-ce que ye tata Simo Kimbangu ayaki pona bino kaka biso te awa yoko tika biso boye kala ndenge babomi biso mboka na biso moko bayiko vairi biso babomi biso ekomi ya bango donc Afrique Australie ezali mboka ya bato mwindu ya bamindele te
baboma bango bakomi mindele bele batu mwindu kotiaka bango sirage na biloko koboma okosala mpe etide molai te na Australie tata molimo sante ezalaki mawa ti sikoyo batikala ndenge wana tata molimo santo salisa biso kosunga mpe bato wana ye papa ayokaki boye botongi ndako ya nzambe ya nkamba bolingi bofongola ndako ya nzambe ya nkamba kasi na Australie bato mwindu mpe bazali kende kozwa bango baya kokota na ndako ya nzambe ya Yerusalem. Oui. Ezaki bongo bye bongo. Ezaki ndenge wana papa. Ndenge no lobi yango te. Mais micro oyo sokoza koloba makambo mosusu olingo loba yango meza kobanga mpe ntango sokona lobi ti bato bakobaye ngai yango wana moni makambo mosusu na micro oyo eza kotikala mpo ndenge na lobi makambo ebele tikali papa sokona lobi yango meti lobi neza koloba kaka omoni mpo bosali bavoise kilikili na papa soki okufi okendaka wapi soki moto akufi bon soko moto akufi makambo ezali awa kendaka likolo te likolo te ndenge nini tozali na esika tozalaka surtout na premier poste oyo okokoleka kuna te il faut oremplir bacondition wana soko bacondition ezali te ndenge papa dangela lobaka na biso bambuta mutu ya kalakala naza komona mawa bazali kaka na premier poste wana bakonda bazali kaka wana batata lutunu bazali kaka wana papa dangela yebisaki biso donc ndenge nini bayebaki te ke papa dangenda azali molimo santo baza kosaka na ye baza kodesobeyire mais kuna baza komona pasi bongo biso bato totikali awa toyebi ke papa simoki mbangu yangani molimo santo soko alobi totergiverse soko alobi tokomona pasi oyo ya ndenge na biso te nzembo lobi boye nzembo tolobi ndenge wana donc batata na bamama totosa kaka totosa mais soko totergiverse na maloba na ye ya solo kaka na lifelwa eza pasi batata bamama eza malamu te nzambe na biso lokolo yaki obikisa biso bikisa kaka biso yokola biso mawa ntango ozokende na Belgique oui na nzela kolia ezalaki ndenge vraiment papa ntango tomati na DC10 tata wana antuka azalaki mobali elombe mbuta muntu tolingi okende na Belgique kasi eloko okendela ezali te abengi pilote aye ka ngai mobutu nazali kubenga yo na yebisi yo boye mbuta muntu dengenda azoke na voyage na babisene na kipe pastoral okosala manso akoninga avozordre esili kaka réponse wana akubenga babeliste po asenga kumona bango mystère abenga ambassadeur na ye ambassadeur akupesa sali na telefone ngai mobutu nazali kobenga yo nazali koloba na yo boye mbuta mutu tangenda azali koya na Belgique na bamusicien na équipe pastorale okokamata badisposition iso avozorde na telefone esili ambassadeur akeba na bagouvernement ayebisi bango ntango ayebisi bango attention président abengi ngai aza koya na bamusicien bona boye ezalaki panique papa ezalaki panique pour famille royale abengisaki bato na lobi bino bokangaki simoki mbangu azali minduki te azali bokubunda te azali kosekusa bato azali likambo mabe te bino famille royale bokangaki ye soki mwana simoki mbangu ayawa alobi ke amemi biso na cour pénale
bino bokende kosamba biso gouvernement te bino de famille royale ekeli biso te toyebisi allez silence levé bapanzani donc ntango tokendeki papa ezalaki panique tokiti na nzela ezalaki ti bie kolia mpenza na nzela kolia kitoko papa bovandi olingi ozwa mopepe ofini bo mopepe ye olingi kolala ofini bo kiti ekomi mbeto olingi olala olamuki soko olingi kolia ofini buto mese ebimi batilio biloko oza kolia kitoko papa soko otali naza wapi metango kutana na fenetre nga naza na cercueil volant donc tokiti na cité za 21 nayokaki bamosusu komela ti esika batiaka sukali ya ti pilipili nzambe na nga ezalaki ndenge wana me wana bazali kola batouriste mpo tata molimo nsandu soko abengi yo loba makambo loba likambo oyo okende komona koloba makambo kolia te ezalaka nango se la table ezalaka pembe okobosana mpe otiela eza nango problème te eza nango problème te meme na brazzaville ntango yulu filibert ayambaki biso président toliaki kuna bamosuku basalaki berere wana non mungwa ezalaka nango ezaka pembe ezalaka nango donki ezali te mama wana mama veikala sali mosali na lingomba oyo aza koloba mama wana mpe ye wana yo okendeki touriste mpona kolia tokomi tokiti na cité za 21 tokei quartier matonge toleki ti tokei na salle arlequin kuna tosalaki fete na ntongo tokele na boulevard des arts la loi topeti miziki omonaka na télévision ndenge mundele wana azwami tozobeta miziki azwami ti tokotaki paris na paris kuna donc likambo wana esekisaki ngai tocontourne boulevard périphérique oyo contournaka paris lokola kasabobo tomoni aéroport général de Gaulle bavio na likolo bavio na se donc Champs-Élysées esika basalaka batereno na bango tocontourne ti tokoti na sale wana ntango tobandi makambo alo libondeli badirige bayebaki te en tout cas baange bakitaki bayebaki esika moko Alléluia, louons notre Dieu, chantons à Dieu et chant nouveau. Nous est infini, chantons à Dieu et chant nouveau. Bénissons, exaltons, acclamons Jésus. Non, tant que bayembi boye. biso na muziki tozotala bo basengi badiji bayembi donc baange bakitaki bayembaki na bango esika moko bango baza koyeba te ti papa daniel na bantu pesa communion mundele aye il faut nambela communion papa daniel atali bo oui ça va mundele aye kofukama esika ngala bagega widi kafukama na bandombeko elikilengele mutema ye mundele nankungu ngalbi mundele fukama ne ega widi kama fukama na bandombeko mundele fukami papa pesi communion alesi ale mundele ngaba mwini fukama ne ndombe donc ezalaki kitoko na Paris bongo roi Baudouin na papa basolaki makambo nini mutuna ni papa tunaki na roi Baudouin kanda makambo ya 67 ans il faut na revoir na kondo babilo balo baba ya loba kiboye pona nini bokanga kitata so nzambe na ngeza ndenge wana bon réponse ni na pesa ki roi Baudouin loba kike poza ba esclave po bazaki ba esclave yanga tusalaki ndenge wana kasi ezali kambo ya tata nzambe moni yango tokangaki bino bozalaki ba esclave parce que biso botami na temps flamand esclavagiste batatu na bamama eza mabe ebembe soko ekofi lakisa nanu buku na yesu ki afutaki mpako bakamati buku afutaki mpako te ale zomi
baza kobete bembe ya ebembe ale anyati lisusu makaka ale bokende kokunda ye afuta kimpakute yokoloba nini kimbango alongolena makambo wana mbongo na ya pesi ngana yebi kutu mutu amemazi yango papa shande kisolokele kuna table ronde saliki 20 jours bongo bino bakasa vu bobomba makambo wana kuna na shali wa makambo zako na wala kwa koma shika wana te totindi yote donc mboko yo ya papa Simon Kimbangu kiangani ya ye mbongo kutaki na poshi na ye bapesi basine livre d'or ye akamati yangu na nchampakani ye mtapesa kimbo ila kishini nchampakani nasema peka po ye mtapesa kimbo metre club omani wane yebani yangu wana nzambe na ngai salisa biso wobikisa biso pokotaka pe France no tokotaki France papa Paris to contourner Versailles château est-ce que oyo bafrère bandako yango wana balobaka mingi bato wana tokoti na Versailles château Champs-Élysées ndenge nini donc balobaka me biloko wana eutaki epai na biso nyonso bameme baza kosala bokisi mboka na me bango siko balingi biso te mondele nayebi te na libumu ya mama Rebeka aza kokanga kulutu abima te mutima mabe eza mabe kasuri balobi etumbu ezakaka etumbu po tozalaki na tumbu tobebisaki alors nzambe tobebisaki kasi limbisa biso nzambe na ngai toza bato biso toza soki babinzambe nayebi te toza banzambe mpenza te biso babinzambe yo nde nzambe mutokelaki biso tikoki na yo te limbisa biso toza bato tolati nzoto papa toza na biso bato bifwafwana bya bantu bon mituna yanga esili pesa papa elebe oyo mpe ayebi ndenge batambola na papa toyoka yango bon papa elebe révérend apesi na kombo na nzambe tata mwana tata molio mosantu tata na nga mpe nzambe na nga napesi yo merci nazwaki papa atangi nombre ya bavoyage plus de 557 voyages batambolaki me ngai nazwaki beaucoup plus grâce papa azalaki koyebisa ngai ntango soki atamboli aza koyebisa ngai badetail te ndenge eza na lokolo ndenge mpe yo osalaka ntango nyonso to nazalaka na yo ezala mpe conseiller direct ndenge boyebisaka ngai makambo oyo nazali témoin na bino papa makambo mibale oyo nakoki koloba na korepete te mpo oyo alobi ya kitoko mingi na bavoyage me makambo mibale kaka nde nakobakisa bavoyage mibale oyo ezali lié na histoire ya moto mwindu papa Diangenda asalaki voyage misato na Banza Congo na 1931 asali pe voyage na 1975 aye kosala pe voyage na 1988 alobi nasali na kombo na tata na kombo na mwana na kombo na molimo mosantu oyo etikali ekozala ekokisa beli ya bilaka mpo ete toyeba kozongisa eloko ndenge yango ezalaka na ebande na 1931 na 1960 na 1975 et na 1988 na kamati nano wana ntango papa aye kokoma na 1980 na 1990 90 akamati voyage oyo asalaki 24 heures na Congo Brazzaville 24
24 heures, disons, du 5 au 6 na Brazzaville, du 6 au 7 à Kinshasa, novembre donc, et du 7 au 8 na Luanda. Tant que ko zonga asala kaka 24 heures, 24 heures, 24 heures. Aye a lobby boye. Et loko na bino ba mondele ba kena kina yango na ko zongisa yango. 1 2 a lobby botala la mangonga na lati. Avec papa et là-bas yo lati ezali ngeli bien. Tout ce qui brille n'est pas or. Bikolo misali koya o nyo soto engengaka ezali or te. Makambo ya bilanda landa oyo nyo soto ebriyaka ezali orte na sina zongi seribino asalaki 24 heures na Brazzaville, 24 heures na Kinshasa, 24 heures na Luanda ayeko zonga na Kinshasa. Tango ya zongi papa nde a clôturé ba cycle à voyage na ye presque alobi sika boye mokili mobimba ekoya kolanda awa nga nazali koloba yango oyo ezalaki ya Congo naza koloba pe oyo ya Israël na kotia pe mwa précision na oyo ezalaki ya Melbourne kuna na Australie papa asali 3 voyages kuna asalaki pe 3 voyages na Israël 3 na Banzako d'Angola, 3 na Israël. Kuna akenaki na 61, akenaki na 73, ayeko kena plutôt na 61, na 69 et na 73. Maintenant, 4e voyage ya bilaka na ye yango wana nde alobaki wana ezali likambo to clôture. Na 1992, tango biso toke na voyage na Suisse, ezalaki pe tokenda na Israël, mais alobi nasali déjà 3 voyages ekoki tata bwana molio mosantu oyo etikali bango nyonso to bakoya kolanda papa na mina voyage oyo ya Melbourne na Australie papa kenaki ezalaki le 12 mai 1980, le 12 mai 1980 à 7 h du matin, nde akomaki na Melbourne en Australie. Ndenge papa asili koloba, mais na bakisi kaka likamo moko. Bato wana ba noir effectivement, papa ki mango lobaki na papa bato wana baza kolela kofungola ndako te malamu ke na kozwa bango baya. Mais tango papa akomaki kuna motuna batunaki papa oyo elelisaki bango est-ce que biso pe nzambe moto asalaki biso papa lobi oui nzambe asalaki biso asalaki bamindele biso kutu tozali bato ya mais pona nini biso tozali boye baleli nzambe est-ce que asalaki biso pe oui nzambe moto asalaki mais pona nini biso tozali boye mokilo ezalaki ya biso ezali ya biso bemba mondele basili kozwa yango biso nyonso totokomi anéanti nzambe moto asalaki biso oui mais yo ozali kofungola temple nzambe asalaki biso mpona nini biso tokokende kuna te bino temple tokofungola yango mbula ezali koya bino mpe place na bino ezali kuna donc papa voyage wana ya Melbourne kuna na Australie moto mwindo papa diange na tambolaki na mokili mobimba esika nyonso to moto mwindo azali na mpasi azakaki kokoma kuna te option na ye particulièrement ezalaki ya moto mwindo babota manso mais particulièrement moto mwindo papa likambo na kobakisa ya suka ya ngoyo papa kisolokele alobaki le 17 mars 1958 alobaki tango ngai nakokenda kovanda na kiti na ngai ya molai na nkamba mabota monso ya mokili mobimba bakoya kozwa mibeko na nkamba wana ezali likambo prophète Esaïe asakolaka déjà Esaïe chapitre 2 verset 2 à 5 et papa kisolokele azali awa et mokili mobimba ezali koningana mokili mobimba bazali koya wapi bakoya na nkamba
papa Kisoloke Lazali il y a mis le 17 mars 1958 il y a Zali mokili mobima bakoya et Esaïe a précisé il y a kozala arbitre ya mabota manso ya mokili ba conflit nyonso to bituma nyonso to ekozala na mokili kimia ekoya et na verset 4 va souligner mon Bible. Instruction. Mpeli loba na Nzambe ekobima na Yerusalem ya sika. Yangonde instruction likamo na Nzambe ekobima awa. Papa Kisolokela. Beteli yango sete yazali awa. Et sika mosusu te kimia ekopesa mela mabota et sika mosusu te instruction ekowuta awa. Bato nyonso to bakoloba mabota les grandes nations tokokene na nkamba po nkamba Yerusalem nde akopesa biso liloba oyo biso tokotambola nango mpo na kimia ya mokili mobimba. Donc nkamba na betela yango kaka sete mpona nakota na makambo kulutu alobi te mpo nkamba importance ya nkamba naza kobetelaka yango sete. 2 Papa Dialongana depuis na esangana patamo ekomamaki na Apocalypse 3 verset 12 ete ngana kozala na Yerusalem na sika na kombo ya sika e Yerusalem na sika mabota manso ekoya na Yerusalem na sika mpona kokomisa Nzambe. Déjà na 1917 na Fatima nde likambo wana ebimaki kuna na mystère na 1980 Jean-Paul II tango yaki bakotanaki na Papa Diangel ayaki ko vérifier likambo na Fatima audience la plus longue ya pape ezalaki na kutu photo ezali oyo ya kumba malaki Papa Diangel ayebisaki ba secret nyonso tu nde tango ya longwe awa na 1980 wana tango longwe awa akomi na Kenya na Nairobi nde kuna akenda koloba Dieu est noir et le Christ est africain. Omoni likambo wana ezali awa Papa Dialongana azali awa Papa Mfuma Mbanzi ngai na tunaki Papa Dialongana pour avoir la confirmation ya Yerusalem ya sika le 11 septembre 1991 na tuni Papa Dialongana azalaki na Kinshasa ayaki na cadre ya réhabilitation ya papa ya papa Skimba ngalobi Papa Dialongana oza mayele parce que pour na poser question na bino papa il faut avoir la sagesse na lui oza na mayele papa aza kotala nganye alipona nino lobi ndengo wana ngabi Yerusalem na sika euta likolo ekita ezali na se ezali na makolo na yo mokili mobima bazali koyeba yango te aseki alobi ezali bongo mwana tokita na Yerusalem ya sika mais mayele wana ezali ya classe te ezali ya nza nde mokolo wana nazwaki confirmation na yime Papa Dialongana na kombo ya sika ya nkolo Yesu ete Yerusalem kamba oyo ezali Yerusalem na sika.